Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner. Toya lisusu na un nouveau numéro ya émission na biso les conseils conjugal répond bandeko balandi na biso topesi bino mbote. Merci pour na estime pour na considération bozana ngo na émission na biso. Oui, émission na biso ndenge tolobaka ntango nyonso tonandelaka objectivement comme bana na bino ezala bien tobaka na koéchanger autour ya baréalité bacouple basujet edérangeaka bacouple pour que moko na moko place azolanda biso attirer baleson mpe abongisa couple na ye parce que réussite ya libala na yo eza kaka na maboko na moko. Alors toza toujours kosenga na bino bocontinue kolike bavideo na biso, pourquoi pas bosabone na chaîne YouTube na biso West Production TV boyebi ke topesa na bino toujours biloko ya bien. Alors toza toujours invité na biso les conseils conjugal oyo asepela kopesa biso mayele na ye tant na ye mpona kosunga bacouple na bino. Papa Thomas Mbote. Mbote encore Rachel. Boni kwa. Oui, ça va. Oza malamu. Ça va. On va couple ezobeti mutu te. Betanga mutu te parce que bon na mesana tozana mpona kosalisa bacouple kodononse biloko ya mabe kopia yango baconseil. Voilà, non, Papa Thomas le baga ata to pese au conseil bali zaka na kana mo yo mo mutu ko ye bilo nyo sala pour conscience na yo moko. OK, voilà, le conseil conjugal azo pesa batoli mais il appartient à chaque partenaire conscience na mo ça là pour que abongisa couple na ndenge boyebi tozaka na sujet na biso te décortiquer. Papa Thomas le loto memeli ba landi na biso un sujet aussi important tolobi convoitise na kati ya ba couple. C'était nango bilula lola. Bilula lola. Voilà, convoitise tolobi na français na lingala tolobi bilula lola. Voilà, ndenge bosi po message na émission boyebi to bandaka d'abord na ko lakisabino point de vue ya bande ko biso kota na bango na nzela, qu'est-ce qu'ils pensent par rapport à notre sujet. Après pour la bango de tokozonga wa to solana Papa Thomas Bolanda. Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. Papa Mbote. Mbote. Papa to eko déranger na msala na yo, to ko yeba kombo. Kombo na monsieur Fils Mbadu. Oui, papa Fils lelo na les conseils conjugal répond toujours le likambo ya convoitise na kati ya couple. Est-ce que tu en sais quelque chose au cours le pour na sujet wana? Bon, la convoitise wana eza na français na lingala bilula lula. Donc, ils ont dépendre na mutu ye moko. Moi si to mobali. Sikoyo bolo bela cirki moi si to mobile na kati ya couple yo par rapport à l'expérience vite au vivara, qu'est-ce que tu en sais na convoitise et c'est manifestant ni na couple et puis et même ma conséquence ni na kati ya couple. La convoitise même toujours mabe puisque muta koka azati mutu mote ya koka o akoki olobaki couple nanga ndaku nanga place na vandi na koki rien muta koka azati. Ça dépend. Ok, zo moi sur à lula raté. Là ça va. Mais si on joue moi sur à lingi ko tala mingi pas voisin. Abomeli au couple. Abomeli bala. Puisqu'à tout moment yo ozala mbongo mukie. Ye azolula voisin. Voisin lambaki boy. Tala kuna kuntu boy. Yo tikela kanga combien? We loko ni tozala ngo. Tozala nini? Ozolani. Na po mobali nde mutazali mkolo ndaku mingi uta pa mwasi soki mwasi aza bilula lula couple na ye déjà kotia mobali mal à l'aise. Donc mobali awando kolala te puisque à tout moment soki koluka o ezo dépendre na bozwi na yo ozwi $10 ye alingi $20 e ngala lati boete kuna kabelo $350 awa bisinga kabelo awa nazo mona ngote ozolanda surtout chez boboti tant bobotaka pe tant tobotaka bana coup déjà ekomaka lisusu nie sikoyo o dépenser ya bana o dépenser mwasi etala muninga nanga basombelaki emutuka yo kutu banda na linga yo sombelanga nini. Donc eza passe. Donc soki ozwi mwasi oyo ayebi aza la maîtrise te aza ayebi vraiment bible te au souffrir. Donc au souffrir vu na tu sais que dans ce sengaka non divorce te au sengaka divorce pour ozwi mwasi ya mabe
C'est ça. Merci beaucoup. Papa Mbote. Bonjour. Papa Limbisa Psoto déranger yo toko koyeba kombo. Papi Mangaya. Oui, papa papi, lelo na émission na biso les conseils conjugal répond toujours bela likambo ya convoitise na kati ya couple to na lingala to bengi bilulela. Soki na kati ya couple mwasi aza na bilulela to mobali aza na bilulela ememaka nini na kati ya couple? Bon, na kati ya couple soki mobali ou bien mwasi aza na bilulela, premièrement ekotaka dégâts na kati ya couple. Deuxièmement, dégâts wana eza général. Tout le monde a makambo ebele mobali soki mwasi aza koenvie nakena na ngambo ya mobali mwasi aza koenvie amona moninga alati boye aluli amona moninga asombi ata mutuka boye bien moninga azwi libala bien azolula. Alors na ngambo ya mobali na ye amona ngo mpe bien te aosepela te ke nazwi mwasi andeni na vivre na kati ya couple mingi baso balulaka bayaka mpe koyebisa mobali na bango omoni couple wana mwasi intel mobali nasalelaka boye ntango bazoyebisa deya mobali na ndako mobali ya intel asalelaka boye asombela ekutu boye déjà source nango eza envie eza kolula. Alors mibali ya logique olinga te ka vivre na mwasi alulaka parce que kolula songa mobali na nango te ozolulaka ba vie appréciée parce que kolula pe memaka na ba vie appréciée na ba vie ya moto yango zomona mibali misusu baki esala n'importe quoi pour ba faire satisfaire ka basi na bango mwasi azo ko envie c'est un peu ça. Bon mobali ope aza ko envie lelo to monaka to benga bango mingi ba gigolo azana mwasi avandaka na ye amsu mwasi aza eloko te mais akolinga chéri moko boye wa bilula kelinga mwasi moko boye mwasi azala bambongo ba faire voyager bazalaka na vie ya bien eloko nini etindi ya tika mwasi ya ndako akende kolinga mofi moko boye amonaka mwa moke nyonso eza envie alandi fiona po ani fiona mso asalaka fiona voyageaka mso Dubai Chine ali intérêt eza wana eloko etindi alanda fi wana ou bien eza kaka envie kolula. Alors kolula ememaka mpe na vie ya mokuse kolulaka oyo omoni eloko boluli omoni mpe moto oluli ememaka surtout na vie ya mokuse. Alors conseil nga na kopesa bamarie bacouple ataki bafiançaille ataki chéri totika mambo olula sepela na oyo oza nango sepela oyo nzambe apesa Mbote. Mbote. Tu es déranger na msala na maman to ko ba kombo. Kombo na Rose. Maman Rose, merci ndenge ya bibiso. Lelo na émission na biso les conseils conjugal répond tozolo bela likambo ya convoitise na kati ya ba couple. Est-ce que oyebi ke ba convoitise na ba couple saka? Oui, nayebi. Okoko lo banini par rapport à sujet wana? Bon, na sujet non lobela mambazu andeza makasi. Mambazu eza makasi tolini kolula, mobile ni kolula biso pe tolini tolula. Donc moi si ou bien mobile totonda na biso te. Non, à part par exemple kolula ndesi ya moi si mais tozolo ba mingi likamleti ya matériel. Ona lesi mama Rose azana libala na amoni ndeti camarade ni na ndi mobile asombele voiture aye na ngona couple na ye faut ba sombele tozolo ba na sens wana lobini pona. Bon, ekoma mingi ekoma mingi biso ba fito koma bongo. Ilanda ekoma vraiment mingi. Pour la biso ba fille. Siko yo omo lobini ni pona dossier wana ememaka ndeti conséquences na kati ya ba couple. Bon, emema conséquences ya mabe soit so landi camarade ebite ndenge ba vivre na mbali na ye soit kozwa maladie soit kosimba kisi. Merci. Yokape Landa Ouest Production TV. Merci. Thomas, Olandi Pandeko. Voilà, ndenge to mesana to décortiquer na ba réponse na bango. Après de to koyeba kolobisa conseil conjugal par rapport à ce sujet. Papa na seul bosso papa fils hein to kutaki kina na place na ya msala ya bwaki mingi bal na kan ya basi. Alobi mingi ezalaka basi. Akepa muninga amoni muninga mobali asombele mutuka yepa mobali faut sombela nga sans pour autant savoir que bozo mobali na bozo mobali wana ezandenga morote olobi nini. Vraiment azana raison. Azana raison parce que moi na kati ya couple moko nde abebisaka moninga. Soit mwasi akobebisa mobali, soit mobali akobebisa mwasi. Mais na cadre wana ya kolula
basi mingi nde bazalaka na babiloko wana. Ouais, ce n'est pas dit que j'attaque les femmes, non. Basi mingi nde bainfluensaka. Woni okomona azalaki na Rachel na classe abala namoni moninga nanga komi kotambola na mutuka ngai eza te akoyepa mobali yo kaka boye sika osalaka kuna tala moninga na yo mwasi na komi kotambola bo na mutuka yo ndenge nini boye na boye akobana kocreye yango problème jusqu'à ce que akotia couple na ye mal à l'aise. Voyez, soki amoni moninga alati liputa kuna ya kitoko super osebongisi ye mpe akoya aluka kaka moyen nini akozwa super wax wana alata sans tenir compte ya bamoyen ya mobali. Eloko ya ndenge wana ça déstabilisaka mingi couple. Mobali oyo aza na je peux dire na maîtrise makasi te walingi kaka kosepelisa mwasi na ye soki alandi baconvoitise lula ya mwasi akokende kosala eloko moko boye azwi baproblème mpona kosepelisa mwasi. tokokoma wana baconséquence ya convoitise na kati ya couple. Fils alobi soki eleki mpenza mobali akutani mpena na mwasi mabe azotia kaka motu mpasi mpona bilula en tout cas ekomema mpe couple na divorce. Oza d'accord? Oui, emema couple na divorce parce que mwasi akomi monaki aza satisfaite te eloko oyo alingi mobali azopesa te. Mobali mpe akomona ngai naza na moyen ya kosepelisa mwasi wana te. Alors incompatibilité kokota na kati ya bango. Donc bakobana koyoka na lisusu te. Papa Thomas, tokutana ndeko mibale ndeko papi, c'est vrai que ye pe bwaki pe bal kota basi mais comme déjà to lobeli yango déjà na ndeko fils je vais to évoluer, ye alobi oui ba mibali pe oyo bazo manifester convoitise baza. Alobi bango babenga bango ba gigolo. Au moins na mwasi na ndako mais tellement bidula leleki ake atalika mwasi mo basalaka akendaka ba voyage azana ba bien na ye au moins mobali na pour akomi na ko mala mwasi na pour na ka ba avantage wana. Vous êtes d'accord? Naza d'accord. Ezali ba mbale belé mikolo yo baza bongo. Akozana mwasi na ye bien ni tout ça mais azolula train de vie ya mo wana zana na mwana mwasi na za baza ngai en tout cas il faut na za mutu ngai en tout cas il faut na za boy ngai en tout cas il faut na za boy akoluka moyen azala na mwasi wana bien sûr bon moi misusu ya ko ba conséquences za mingi donc comme ina na ba conséquences te mais bana mibali ya bongo bazali babenga bango ba gigolo batondia atiki na les choses mwasi na ye aluli mwana mwasi wana po ayebi kuna mwana mwasi wana azala mbongo mwana mwasi wana asaka ba voyage yako bana omema voiture mwana mwasi wana akolia oyo alingi boye mpe donc bazali tout ce qui c'est dans ndeko rose ndeko mwasi a confirmer abi oui bana basi ebele bazo vivre vraiment na convoitise ya lobi ke ba soki convoitise eleki et ya kotinda okende même bosimba kisi to pose maladie mo bo kufa. Oui. Elle a parfaitement raison parce que biloko nini oyo ekreaka problème na bana basi ne to ba mwana mwasi ndenge ya lobi eloko wana convoitise bilula wana ekomema ye na concurrence l'esprit ya concurrence ndenge moninga alati boye ngape ifo na lata boye ndenge akomi boye ngape ifo na koma boye ata oza na bamoyen wana te oyebi te ndenge nini moninga azwaki yo olingi kaka ozwa donc ekomema yo oluka boye po ozwa boye ozala boye po ozala lokola Rachel non biloko wana ekreaka baproblème makasi eza okreye problème même na couple te na vie yo moto ifo ozala ondima eloko nzambe apesi yo soki ondimi yango te eke olingi kaka ozala lokola owana okobebisa vie na yo. Voilà, convoitise ezomema problème kaka na couple te mais même na vie mais na kati ya les conseils conjugal répond biso ozolobela convoitise na kati ya couple. Papa Thomas tobandaki kodécortiquer baréponse ya bandeko na biso tokutana na bango na nzela sikoyo c'est vrai que na baréponse toépingle eloko nini tozobenga tolobi na français convoitise na lingala tobengi bilula s'il faut vraiment donner une définition tant tozoba convoitise na kati ya couple bandeko bazonanda biso babalani comprendre nini convoitise dans le couple. Va comprendre que moto aza satisfait te na eloko aza nango
alingi kaka kozwa plus et pourtant hein azana moyen wana te mobali na ye azana moyen wana te mais ya alingi kaka zwa yango moni ba comprendre que eloko wana hein kolula lula wana hein et créer kaba problème oui parce que c'est comme si on sali concurrence na Nzambe Nzambe apesio 1 mais yo lingi kaka ozwa 2 ozwa 3 oui bon soki mutana yo ekokite po Nzambe asala mutu nyonso na tana yo mais yo olingi kaka koforcer ozwa à ce moment-là okobebisa couple na yo okobebisa couple na yo soki mobali na yo lero wana aza nango te yo zo forcer kaka ozwa bon finalité ekozala nini finalité ekozala nini elobi nango papa fils mobali ayo asenga na divorce akanaki te oui sikoyo ndeko na biso mibale alobaki papa Thomas ememaka badega yo oza conseiller conjugal ovandaka na bacouple avant tokende na plus loin toyoka na masolo na baexpérience na yo ya conseiller conjugal olobaki combien d'années déjà d'expérience 5 ans bon non naza na 3 ans ya expérience ozolanda ozoaccompagner bacouple voilà tozobeta lisolo ya convoitise dans le couple bon des fois sozobeta masolo nde bato bacomprendre mpenza ke non makambo yango mpenza eza solo betela biso no masolo 1 2 3 4 convoitise esalama na couple bememaki nini te okana masolo voilà nayebi mwana mwasi moko ayaki tosolo na ye alobi na ngai alobi en tout cas namoni mobali na ngai aza paresseux mobali aza paresseux abi ye moninga na ngai moko tobalaki na ye période moko mais tala moninga wana soki otali ye aza na babiju azolata kitoko boye na boye yanga mobali alukaka te mpo ngai nazala lokola moninga na ngai ngai nayebisi na bi te moto wana mutuna ta na ye mwana mwasi wana asali nini abi en tout cas ye moko na mutu na ye akesiko abi te lokola camarade ya mobali na ngai wana azalaka na mbongo tika nabimaka na ye comme ça akobanda kopesa nga 1 plus oyo nazozanga epai ya mobali na ngai ye moko abandi omoni basi na rige na bango mayele mabe abandi bazie du na camarade ya mobali na ye po amoni camarade ya mobali na ye wana aza na bambongo aza na bamoyen ouais mibali mpe mosusu bazalaka faible na biloko wana abandi kobima na mwasi wana mwasi ya camarade na ye bon eye kosala nini mobali na ye aye koyoka yango na basoupçon kaka boye mobali aye koyoka na basoupçon alandeli effectivement akuti mwasi azobima na camarade na ye mais sikoyo nga natuni mwana mwasi wana nani chose makambo osali lelo oyo okomi na problème na couple mobali aza komenase yo bokabwana parce kobimaki na camarade na ye oh vraiment appartement na yebisi yo na yo moko mpona monaki mobali wana camarade na mobali na ngai wana abandaki koya wana azokabela ngai ba 50 ba 20 banini nane tobandi kobima na ye akabela ngai lisusu bongo tenga mpipo sikoyo osali nini operdre nani chose libala na yo po mobali abengani yo dans l'entretemps kuna ozwaki eloko te epuis réputation ya mabe parce que obomi libala na cadre wana ya impudicité parce que baposa et pourtant basi il faut bayeba eloko moko mibali mingi bamonaka mobali bamonaka mwasi kitoko lelo aza na maboko ya moto mosusu lelo akomi na maboko na ye akoya kodécouvrir le mosusu defo moko mwasi wana azalaka nango oyo mobali na yo azali kosupporte ya kosupporte yango te voye mpe atiki yo sikoyo ose retrouve operdre kote oyo operdre kote oyo mibali mosusu mpe mingi bazalaka na eloko wana na motu aza mwasi ya libala nabimini ata napesa eloko te ya koloba makasi te mpo bayoka te voye mpe donc eloko ya ndenge wana eza kobebisa réputation ya yo mwasi okoboma libala na yo mpona bilulalula fo kozala maîtrise fo kozala patience voye mwasi mosusu ayaki awa alobi na ngai papa Thomas aza na camarade na ngai achangeaka bilamba chaque jour ka bilamba ya cher nde alataka
Siko nga naza komituna azwaka wapi mpo nga mpe nazala boye nayoki kolanda te moto ya motu na ndenge na ye mwa mwasi wana asali nini abi no ngai en tout cas fo nazwaka babilamba ndenge wana akamati mbongo mobali bana kopesa ya biloko aliye bandi kodefisa yango na banque Lambert. Ouais, c'est-à-dire apesa mbongo ya biloko atinde batikele par exemple $100 ya biloko aliye apesa moninga na ye na une semaine futa ngai 150 po azwaka 50 wana ya likolo asombaka babiloko oyo ye moko aestime ke mobali azokokisa ye te poko mosu mobali napesi yo mbongo awa koma esali 4 jours mbongo esi oyo ekendeki boye mobali abi jamais na discussion wana mwasi ase déplace moke oyo azwaki nyongo ya intérêt aye kofuta akuti mobali ono naye kopesa mbongo oyo ya mwasi na yo yebisa ye merci beaucoup nazalaki na problème adebisa ngai mbongo ya kofuta na intérêt ye nafuti nazokisi mbongo na ye oyo intérêt ya ngoyi mwana nsi nake mobali abimeko mwasi na ngai asaka babiloko oyo ndenge ayebisa ngai te tala sikoyo awa quelques jours apres mbongo esili nde mwasi na ye ayi mobali abi omoni oyebisa ngai mbongo esili soka nde okenda kodefisaka bambongo na intérêt ozwaka ya likolo wana okoyebisa ngai lelo bambongo ya intérêt ozwi mwasi ale kende pa bino omoni baconséquence ya babiloko nyonso wana nini kozanga kondima situation ozala ekotinda oluka soki oluki na extra oyo mobali aza nango te epesaka toujours baconséquence ya mabe moni donc aka ezali mwa ebele toza na télévision c'est ça le problème. Mais naoki ndeko papi alobi ese manifesta mpe mpa bamibali parce que toza mingi na tendance ya kobwakelaka basi nde bilula basi kaka bilula mais sikoyo mobali ntango mosusu confortise nde moya koyebisa mwasi eza te mpo mwasi akosombele motuka te ye akomi na ye koluka bamakangu libanda pour apparaître ake bavoyage. Est ce que papa toma na expérience ya convoitise oza na kaya ya bamibali? naza na kaya mibali mwana mobali moko ye sikoyo amoni na mwasi nga kaka nabimisaka na mwasi wana ngaka nabimisaka na mwasi wana ifo naluka mwana mwasi asalaka awa azala bamoye azala boye abandi aluki azwi mwasi moko sikoyo mwasi wana oyebi ke mwasi soki aza na mbongo na ye oye mpe donc instinct ya liboso ya basi oyo aza na mbongo afinaka mobali oye asala revanche epai ya mwana mobali mwana mobali wana alingi mwasi wana bandi kosala nde nini soki abimi akangeli mwana mobali wana akangi portail na libanda mwana mobali atikala kuna kosurveille bana kosala misala mike na kati ya ndako ye abimi voye mpe lelo akoya bon okolia nini zwa boye tima mbaye komona ndenge nini vraiment nga nazalaka na vie ya boye aza kolia bien aza kolata bien mais bacondition oyo mwasi atie na yango voye mpe mobali akokaki te abandi koregrete dans l'entretien pa boye abomi libala na ye kuna mpe okei donc abomi libala ake okota abomi libala ake ekota epai ya mwasi ya mbongo we oyo babenga bango bamare chef ake okota na libala mobali ya mwasi ya mbongo mwasi wana mpe alobi bon ifo kolanda makambo na ngai nde naza na mbongo bo mobali bandeli yango liboso me akokaki te ouais suka mobali asali nini ayebi mwasi wana mbongo akima na ye ouais donc baconséquence wana adestabiliza liboso nani foye na ye waye kokoma kuna na mwasi wana bon basi mingi oyo aza na mbongo sekasi asala vie akomi na age moko boye akobota esusu te epuis yo mobali okodirige ndenge nini mwasi akolinga kaka oyo ye alingi nde mobali osala voye ke c'est pas bien dans la vie pour un homme mais soki olingi facilité omona mobali
okutana kaka na biloko ya ndenge wana. Papa Thomas, je sais que ndenge ozobeta masolo ya baka ya convoitise oza déjà kobimisa baconséquence mais eza un peu d'une manière éparpillée nalingi sikoyo to ordonné yango mpenza tant ozobeta likambo ya convoitise na kati ya couple ezala mwasi aza na baconvoitise ezala mobali azomema yango na kati ya couple to ordonné yango baconséquence ezomema eza nini? Baconséquence 1 désordre ekozala na kati ya couple, attente harmonie ekozala te. 2 na couple harmonie eza te, bana les enfants vont en pâtir et à la fin divorce ezali inévitable. Voyez un peu, donc harmonie ekozala te na couple, bana éducation malamu ekozala te parce que papa na mama lere nyonso baza na tiraillement. Et à la fin des comptes, divorce ekozala soki vraiment bazwi terrain d'attente. Terrain d'attente na cadre wana ezalaka difficile parce que eza problème ya maîtrise, eza problème ya conscience. Ouais. Na mwasi alobi nga nalingi chaque jour nachangeaka elamba. Bon, mobali aza na moyen wana te. Voyez un peu. Bon, soki mwasi asi afixe eloko wana na motu na ye okolongola yango ndenge nini aosala tout par tous les moyens aluka. Voyez, esika nini oyo akozwa moyen oyo achangeaka elamba chaque jour. Voyez, parce que bilula lula wana à terme clair ndenge otunaki liboso ezali nga encore bamanque ya maîtrise. Eloko nyonso ekoloka na miso elingi ozwa ose maîtrise te, eloko nyonso olingi olata. Voyez mpe eloko nyonso oyo boye yo mpe non bongo te ndima oyo oza nango. Sikoyo convoitise yango eutaka wapi papa? Eza manque ya maturité, eza nini au fait? Que moi ça azala na convoitise mobali azala eza nini cause nango eza nini? Oui, omoni parmi ba cause olobi déjà eloko moko manque ya maturité. Et moi je peux t'ajouter, ouais, je peux t'ajouter que convoitise eutaka na manque ya maîtrise. Ouais, peu maîtrise de toi. Manque ya s'accepter yo moko. On dit que elamba na ngai nalati oyo eza bien ekoki na ngai. Voyez, soki oza komindimela yo moko te eloko oza nango ekotinda yo olula eloko ya moto mosusu. Voyez mpe soki oza na maîtrise te soki omoni moninga na yo journaliste oyo alati sapato ya kitoko ngapi mpo nalata yango. Non, zala na maîtrise ya wana eza ya ye oyo ya ngai eza ya ngai. Mais soki oza na maîtrise wana te donc c'est difficile à tenir. D'où alors maturité exacte, maîtrise exacte, confiance de soi, c'est-à-dire on dit mais loko ya yo exacte. Donc c'est-à-dire bon, je peux conclure en un seul mot, maintenant on a déséquilibré. Comment gérer la convoitise dans les couples? Par exemple, tous banana en amoisi. Mobile aza na ndako a remarqué que moi si akomi kwa ko s'imposer na ba posa moko boy moi ça zo na bilulela ye il faut na zo voiture il faut mobile comment gérer convoitise à moi na kati ya ndako? Bon mobile a ko gérer convoitise na kati ya ndako la conseil kaka voyez pe la conseil kaka ozo ko conseiller mutu ozo pesa ba conséquences moi si na ngai ndenge ozo ko lula boy oui que un jour ekotinda yo sala mabe. Voyez un peu conseil kaka mais soki mutu la conscience na ye asaleli conscience te ndenge na manga balobaka moto asala la conscience soki ayoki conseil wana te bon mobali kosala nini lisusu. Voyez pe tolobaka nde olobi na moninga il faut faire confiance ye moko a réfléchir à faire travailler conscience na ye ke kolula lula boye eza mabe. Au moment où mutu conscience na ye atuni yango te donc sentiment eleki conscience c'est difficile ayoka. Bongo soki mobali papa Thomas alobi bon aza mwasi na ngai nalingaka ye mingi nyonso okoyana ngo naza kofuna beta kaka motu na satisfaire mwasi na ngai eza mabe. Soki mobali alobi na kosatisfaire baconvoitise ya mwasi na ngai aza mwasi na ngai nalingaka ye fona satisfaire. Oui, motu nyonso azalaka na volonté wana ya kosatisfaire mwasi na ye mais c'est le moment woni mutu amutazaka na période na ye soki période wana ozali na moyen wana te ya kosatisfaire mwasi moni
malgré volonté nangi kosatisfaire mwasi na ngai mais moyen ezali te okosala ndenge omoni mibali ebele oyo adetourne mbongo boye oyo ayibi boye mpona kolinga kosatisfaire mwasi baconséquence ezali okomona operdre mosala okoti prison mpona kosatisfaire mwasi so na bibosani te nayebi te so na ose trompe namoni na livre moko loba les maris qui manquent de sommeil les maris sans sommeil bakonvertisa basi te ekimisaka sommeil moto nyonso azalaka na de sommeil olali lelo okola moko obandi korefléchir mwasi oyo nakuti ye deja azwi nyongo il faut nafuta nyongo wana nazwa mbongo wapi obandi kotuna bakestion wana mwasi na ngai alobaki na ngai no aza na posa elamba boye nazwa mbongo amre ya kopesa ye nani chose kosombela ye elamba wana omoni mobali akozala trouble okozwa pongi malamu te mpo convoitise ya mwasi sikoyo ntango mobali azose montre kaka incapable ndenge oyo olobi ke moto aza na ngonga na ye ntango mosusu aza na bamoment difficile azose montre kaka incapable ya kosatisfaire mwasi mpe baconvoitise eza kaka soki alobi lelo nalingi jeep bakoki te lobi kuna nalingi boye bakoki te lobi kuna mobali pa moni ke vraiment incapacité na ye kosatisfaire mwasi akomi kodérape mwasi akomi ntango mosusu na bakobima libanda to kosala bamakambo eza correct te mobali asala nini mobali asala nini c'est seulement divorce kaka ndenge kosala je n'encourage pas mais conséquence nango eza kaka divorce mwasi akomona mobali oyo aza incapable mobali mpe akomona mwasi oyo akomi kilo akomi na poids akoki lisusu na ngai te bakokabwana kaka oye mpe kokabwana wana eza malamu te conséquence mpona bana oye mpe et puis bon soki mwasi aloki kochange te epai nyonso akokende lelo akozwa mobali oyo akoki kosatisfaire na besoin na ye mais pour eta soki mobali wana akoyi azangi moyen akobana kaka kotanga mibali oyo mpona baposa mais faut pas mwasi tobengaka mwasi nga nakomaka mwasi azali être moko c'est elle qui multiplie la nature ye moto abotaka oye mpe alors soki mwasi obandi badivagation na lelo boye mpo nazangi boye lelo boye mpo nazangi boye lelo boye mpo nazangi boye okoza na tante ya koedike bana oye mpe okoza na tante ya yo moko obanda orefléchir comment est-ce que nasala na libota na ngai non yo kaka baposa ozwa boye moni ke c'est pas bon mais nazomona bale eza mingi na kote ya basi que c'est plus basi nde bazomanifeste convoitise mais nazomona ke ya basi ezoleka liboso parce que mwasi akolakisa na mobali na ye que voilà mais mobali akolakisa mwasi te aketa mosusu na libanda akesala bamakambo na ye sikoyo papa Thomas tant que conseil conjugal bamama balongwa qu'est-ce qui aide la femme ya kodompter convoitise na bango belema nini okoko kopesa bamama lokwa secret eza pe kosunga bango bazala baenvieuse te base contenter nango baza nango oui elema oyo mwasi akozala boye yo mwasi ndima poche ya mobali na ye ndima poche ya mobali na ye voyez yo mwasi zala na maîtrise wana ya ye ngai ya ngai so mobali na ngai azwi na kozwa omindima yo moko ozala na confiance ya yo moko ke oyo nalati ya ngai yango oyo voyez mpe bon soki yo mwasi oza na eloko wana na elema wana te na motu franchement moyen eza te il faut yo moko conscience ya yo moko bato bakoloba baparent bakopesa conseil baami bakopesa conseil bapaster bakoteya yo soki yo moko na conscience na yo oza kopratike te eloko wana baza koyebisa yo eza difficile ochange bongo mibali oyo babenga bashigolo oyo bazokima basi na ndako mpo akelanda mwasi amemake na Dubai apparaître bamona bel homme baza bamibali irresponsable bango olobi na bango nini bango mobali nde akendaka koluka mwasi mobali nde chef ya foyer soki omona mobali okomi bongo aconvoitise koluka boye oluka mwasi ya mbongo ozala boye ki responsabilité na yo ekosila okozala mobali irresponsable soki mobali mpe okomi irresponsable obebisi foyer okokima mwasi na bana epa boye okekolanda mwasi ya mbongo kuna ofinalement bana wana donc oza irresponsable et quand un homme est irresponsable azali inutile na société
Ok. Ah. Quand un homme est responsable, ça inutile na société. Donc, il faut abunda. Oui. Abunda. Il faut abunda ça À céder dans ma caprice, à céder dans ma convoitise, moi c'était mais à satisfaire moi. À satisfaire moi c'est. Ouais. Na pas mesure va moyen na. Ce que je dois dire, moi si na yo, azala contente na bisu wana. Ouais. Yo kotia kaka mbongo te okoza na mbongo boye. Comportement mabe nini tout ça et consomme madame te moi si na yo azala satisfaite hein na moyen na yo obunda osala ozala sincère hein moi si ayeba ke mbai na ngai oyo azwaka neto vivaka na hein donc c'est ça le problème. Ouais, c'est ça le problème papa. Les doivent éviter d'être irresponsables. Irresponsables. Dieu qu'on a pas signalé que étant comme na suka papa Thomas toza na choité c'est to suka s'il faut nous résumer bato bazolanda biso soki eza lelo comme faut batikala nango penza na butu pour na numéro na biso lelo convoitise dans le couple okoloba na bango nini nakoloba na bango tika kolula eloko ya moninga ndima oyo nzambe apesa yo moni au fil du temps petit à petit okoki kozwa pe moninga aza nango wepe me ndima nano oyo oza nango nde ya yo wana ke olula ya moninga mpo oyebi te ndenge nini azwaki yango wepe zala na confiance ya yo moko elamba na ngai oyo eza kitoko ya ngai moko ke olula ya moninga oye okobebisa motu na yo pour rien et pourtant nzambe ye moko moto akabaka ozosala c'est là ya yo tout ekoya nzambe mo mutaka bara so apesi ta pesi te ko keno ko forcer te voilà obebisa pina opamba papa Thomas écrivain lelo tu beti lisoda livre nini bon lelo eza livre moko mais eza kana kati ya couple mais comment gérer nos adolescents oyo lelo tozali koloba boye il faut toyeba ndenge nini couple papa mama ndenge nini tokogérer bana na biso nde livre wana zali bon c'est parce que nani nango ezali awa te yango wana parce que baadolescent na bana wana de 14 ans à 20 ans pour les garçons de 12 ans à 18 ans pour les filles batungisa makasi bino baparent il faut boyeba ndenge nini bokomema bango bopesa bango base ya vie oyo bakokoma le lendemain va responsable dans le foyer là-bas. Je trouve le sujet intéressant aussi pour les conseils conjugal répond. Voilà. Comment gérer les enfants. Les enfants. Pour tout le monde a so moi na bongi papa beti tolo ça c'est mon enfant c'est mon fils. So moi na baby maman na ye. Maman na ye. Avec ça conseil papa voilà. Je pense que c'est un bon sujet pour les conseils conjugal répond. Donc les kambaba les responsabilités papa na maman. Les a teke oh yé des face là. Papa Thomas na les sujets intéressants. Pour aborder en plus tard. Pour aborder en plus tard. Ok, merci beaucoup. César Penani pour papa Thomas, comment gérer les adolescents dans le cadre de couple. Donc si l'ouvrage est intéressé aux gens pour ça, on va nous César contacter Bisso, tu peux ça comment vous pouvez pas en contact na livre wana ko pambola couple na voilà, tout ce qui va pour na lelo convoitise dans les couples. Pour le but content de ce que tu as. Et là ya yo te nzambe le mtakabaka. So akabeli yo te ko forcer vite voilà. Donc comme na souka merci. Vous continuez à s'abonner à la chaîne YouTube na biso West Production TV, vous likez ma vidéo na biso, vous aurez toujours de bonnes choses. Bye au prochain numéro. Yokapé, Landa West Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner.